Alo alo ba tata ba mama ba ndeko esiolo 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 wana nazoloba ke bolamuka bolamuka 99 jours pour le voleur esiolo esiolo topesa nani bambote Topesi ba mbote kuna na Luango na Dioso, Kongo, Kongo Mfa, Kongo Mavula, Kongo Ngele, bandeko ya RDC, bandeko ya Angola. Awa sikoyo ndenge toloba toujours que ba carte nyonso ese ebetami, ba carte nyonso ese ebetami. E lelo awa boye nazokenda directement droit au but. Fai monama. Fai monama, fai monama. Fai monama, vampire toxique oyo akoya koyiba ba, vi, ba video ya Clarisse Akwala. Fai monama, le vainqueur des défis. A jeté l'éponge. Alobi que te, nga na koloba lisusu te mpo na bana ya kolela. Okoloba. Yo Fai monama okoloba. Sikoyo okwei bwanga ya monene. Okwei bwanga ya monene. Tokoyebisa bino ke bakokweya bwanga, bakwei bwanga monene. Yiringombo ya monene. E yo moko sikoyo obimisi yango na monoko na yo. Obimisi yango na monoko na yo. Lelo toza date nini? Lelo tozali le 6 le 5 le 5 juillet non le 4 juillet ni oyo osalaki le 4 juillet donc ni oyo osalaki video eza wana na kati ya facebook na yo olobi nini olobi nini olobi ke ozolobela makambo ya ntumi ozolobela makambo ya ninja olobi ke yo, na, yo moko ozalaki manipule maintenant tanga moto akomanipule yo tanga bato bakomanipule yo na kati ya diaspora parce que yo okoma omona kaka karma ya bato mosusu te okobandela nani na yo yo okobandela nani na yo yo fai monama yo fai monama yo ozalaki moto ya systeme yo nalobaki ke bino bozali bato ya systeme e yango oyo yo moko obimisi yango na polele na mpwasa olobi ke bino bakomanipule yo olobi ke yo bazomanipule yo na kati ya, na kati ya diaspora maintenant tanga nkombo bato oyo bakomanipule yo na kati ya diaspora olobi ke yo moto omonaka bakarma ba ya bato mosusu oyo ya yo moko karma yo okomona te maintenant tanga nkombo ya bato oyo boye bakomanipule yo na kati ya diaspora elelo sikoyo bandeko ya kongo fa kongo mavula awa sikoyo fai monama asa ngbatami parce que eza likambo nani oyo ya ba cyber vampire oyo nalobi ko ba cyber vampire bango yango oyo toso ngbati bango yango sikoyo fai monama abandi koloba alobi nini alobi ko bakomanipule ye na kati ya diaspora e nayebisaki bino nini nalobi bango basali likita etango bango basali likita esengelaki bakoyiba bafoto ba ya clarisse akwala bakende kodenigre alain mabanku bakende kodenigre eh, eh, noba de paris nayebisaki bino eyango oyo ebandi kobima efai monama akoyebisa banani bakotinda ye aya kozwa bafoto ya clarisse akwala akoyebisa yango ye moko alobi ke ngai bakomanipule ngai na kati ya badiaspora e oyo okoyebisa yango nani akomanipule yo e nasi nayebisaki yango deja nayebisaki yango deja nalobi ba franc maçon parent na yo oyo amemaki yo na kati ya diaspora amemaki yo na kati ya na kati ya baloge e omoni ndenge nini akosutire energie na yo na nzela ya nsima na perine na yo akosutire yo energie e yango yo moko obimisi yango na polele na mpwasa clarisse akwala ntango abandaka misala na ye abengaka bato ya diaspora te bapreuve na ngango Clarisse Akwala ntango abandaka misala na ye abengaka bato ya diaspora te biloko na ngai yango oyo oyo nalakisaka toujours e yango sikoyo bobimi na polele bobimi na mpwasa bandeko ya kongo mfa kongo mavula bandeko ya luango ya dioso Bandeko ya Angola kuna na Luanda kuna, bandeko ya RDC, Fai Monama akangami. Fai Monama akangami, akangami. Bandeko ya RDC, bino boyebi Clarisse Akwala ndenge nini akoloba na kati ya baradio na bino. Elelo botala sikoyo bato ya Congo Brazzaville oyo bazalaki na kati ya boîte, oyo batielaki bango na kati ya boîte, bazalaki na kati ya boîte, baza na kati ya boîte te, lelo bazalaka na kati ya boîte. Elelo na kati ya boîte wana babandi koloba ke wi bazalaki manipule. Esikoyo Fai Monama, yo koloba na mokili mobimba, nani akomanipule yo? E nani akotinda yo okende kozwa biloko ya Clarisse Akwala? E yango bino bokangami sikoyo, bino sikoyo ba Albert Lesembe, bandoki bango wana Lesembe, famille ya Albert Lesembe, famille ya Fai Monama, mama Fai Monama, tata Fai Monama, bandeko ya Fai Monama. E Fai Monama ye wana akwei bwanga na biloko ya Clarisse Akwala. Fai Monama ye wana akwei bwanga na biloko ya Clarisse Akwala. Moto akokende kotekisa perine na ye kuna epa ba franc maçon mpo nazwa mbongo. Bandeko ya Kongo mfa Kongo mavula, makambo ezali buro. Basaleli Clarisse Akwala likita na banani na ba Roland Levi Nitu. Basaleli Clarisse Akwala likita na banani na ba Isidore Yatonga, peuple sawa batetela peuple batetela bawuta na RDC. Et maintenant sikoyo tozolakisa bino Roland Levi Nitu azali nani? Roland Levi Nitu azali moto akangama nzakala, ba Nkunku Isabelle Nkunku, famille ya Yulu bakangama nzakala. Pardon. Charnier ezali kuna na kati ya manzakala, charnier epai oyo bango ba force commune oyo bango baboma bato batia kuna. Yo Roland Levi Nitu, yo Roland Levi Nitu, celui qui nie tout, oya ko manipuler diaspora, oya ko manipuler diaspora. Elelo bino bokoloba makambo yango ndenge ezalelaki, bino bokoloba makambo yango ndenge ezalelaki. Yo Roland Levi Nitu, celui qui nie tout, moto ayiba 500 euro ya Eric Bandu, moto akendaki epa ba marabu, moto alobi ke ye azo azo azosala yo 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 Roland Levi Nitu obimaka bato motakala. Esiko bosuki na mwasi na bino oyo babengi nani Olga Musutu Misutu, atikala kosala na Nicolas Dupont-Aignan te. Elelo bosuki, elelo bakwei bwanga bato ya systeme. Tolobaki ba crocodile bazali e systeme. Tozopesa sikoyo, tozozongisa matondo epai ya Jean-Luc Kamani. Alobi balakisi baelefo banzoku baza misato, balakisi systeme ya bacrocodile bazali 20, systeme oyo ya sa mai bazali 20. Ebango wana bakangami e na kati ya systeme wana. Fai Monama yo ozali, Roland Levi Nitu yo ozali na kati ya systeme wana, ba Bernard Pungi bino bozali, ba Olga Musutu Misutu bino bozali kuna. Esiko bongwatami Roland Levi Nitu, mpo na nini okolongola esu ba video na yo? Bino moto boko manipuler bana kuna na kati ya Brazzaville. Bino boko manipuler na kati ya Brazzaville kuna bapanga, bino boko manipuler bango. Esiko mpo na nini yo olongoli ba video na yo? Parce que yo olobi ke makambo oyo Aristide Mobebisi alobaki ezalaki lokuta. Ezalaki lokuta te. Yo kosala fond de commerce na yo, yo Roland Levi Nitu. Esiko bozala kongwatama, yo Fai Monama, yo koloba nani nani yango nani yango nani yango akomanipule yo. Yo koloba okobimisa, okobimisa moto akomanipule yo, okobimisa kombo ya moto akomanipule yo. Yo moto okokenda kotekisa perine na yo epa ba franc maçon mpona babenda ba énergie. Elelo osuki, elelo osuki, yo moko obimisi yango. 99 jours pour le voleur. E bino bosali Clarisse Akwala likita, bolobi ke non, Ntumi azali wana mpona kobundela mpona bakongolais. Lokuta, yo moko obimisi yango lelo, obimisi yango lelo, olobi ke Ntumi aza moto ya système. E Ntumbi azali templier, azali moto ya système, aza na kati ya basecte na ye maçonnique. E bino sikoyo bosuki, bosuki sikoyo. E lufulankani Jacques, bokoloba epa bino otiaki bacharnier. E bino bokoloba ngo epa bino otiaki bacharnier. Clarisse Akwala abimaki, alobi boye, alobi kobotala Ntumi. Ntumi alati Adidas, aza, aza moto ya système. Bino nyonso tu, bino tu, bino nyonso ba, ba Stella Lutaya, balufulankani Jacques, baninja, bacobra, bakokoi, bobevillier, bamamba de guerre, barequin oyo basi balia bato, oyo basi baboma bato, bokwei na ekola Clarisse Akwala. Nalobi lokuta na bino, lokuta na bino, bino barequin, bino baninja, bino bacobra, bino bobevillier, bino bamamba de guerre, bino bato bomasakra, bomasakra bato, bino bato ya systeme, bino bato bolia misu na bato. Bolobi ko bokwela likolo ya Clarisse Akwala. Nalobi lokuta na bino, lokuta. Bandoki, bandoki bapimi na polele, bapimi na mpwasa. Bato bako assassine bato, bato bako bomba bato, bandoki, baobevillier, bakokoi, bamamba de guerre, baninja, bacobra, barequin. Système, système ya sa mai. Bandoki ya Congo, ba crocodile, bandimba. Bobimi na polele, bobimi na mpwasa. Elelo bosuki wapi? Bosuki wapi? Batala, batala sanga bato ya, ya, ya weso. Babimisi bino na polele, babimisi bino na mpwasa. Batala sanga bato ya weso, bata swanke, babimisi bino na polele, babimisi bino na mpwasa. Bosuki ndenge bino bozali wana. Bozali kosuka, bozali kosuka. Eyo Fai Monama, okoloba, oko, okoloba, okoloba na bakongole nyonso. Nani akotinda yo oya koyiba bafoto ya Clarisse Akwala? Nani akotinda yo? Esikoyo tokotalisa bino eloko moko, parce que toyebisaka bino ke lopulu ezali ya kokangama na yulu. Lopulu ezali ya kokangama na yulu, na famille ya yulu, na barolo levini tu bato bakanga manzakala charmi ya monene ezali kuna. E bino bokowanga nango te, bino bokowanga nango te, bandoki. Makambo nyonso tu oyo ya Congo, makambo nyonso tu oyo tozoloba oyo ezali en relation na liwa ya Lumumba. So bato bayebi yango te. Makambo ya Congo ezali en relation na liwa ya Lumumba. Banani bazalaki complice na kati ya liwa ya Lumumba? Makambo ya Congo ezali relie na, li, na liwa ya Lumumba. Etango babomi Lumumba, bino bomonaki nini? Tango babomaka Lumumba na ba Belge na ba, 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 na CIA, bato ya kati oyo bazalaki ba complice ezalaki banani? Ezalaki ba Kasavubu, ezalaki ba Tshisekedi. Ngai moto nazoloba yango te. Bokenda kotala Elysée, pasteur Elysée oyo ya Congo Kinshasa, azali wana na YouTube, azo expliquer makambo nyonso. Ba Moïse Tshombe bango nyonso babandi kopakata. Mpo na nini? Parce que ba Belge na CIA bakamataki Mobutu, Mobutu mpo na a continuer œuvre ya Lumumba, a continuer makambo oyo Lumumba azalaka na ngo na ba Belge, ye Mobutu a continuer yango. Ezalaki mpo na kosala nini? État nation. E Lumumba koloba nini? Tokosala état nation, biso toza ba nationaliste. E moto ya continuer kango ezalaki Mobutu. E maintenant sikoyo na nsima wana ntango Lumumba akufi, bomonaka nini? Bomonaki ke Yulu, Fulbert Yulu, abbé Fulbert Yulu oyo azali abbé apakataki na 1963 parce que azalaki complice. Bango nyonso bakokenda kuna epai ya Kasavubu kuna, bango nyonso bazalaki complice parce que bango bakolinga Lumumba te. Awa tozosala baanalyse. Lumumba azalaki motetela. Motetela elingi koloba azali momoshi. Motetela elingi koloba ke azali momboshi, azali momakwa, azali akwa, azali mokoyo. E mwasi oyo ya Lumumba kombo na ye ezalaki nani? Pauline Opango. Nazolakisa bino rapport nini liwa ya Lumumba na Congo Brazzaville eza na rapport ya monene. Etango wana na kati ya Congo Kinshasa ezali Lumumba oyo azali wana, ezali Moïse Tshombe Katange, ezali nani Kasavubu aza mokongo. En même temps Kasavubu aza mokongo, en même temps Lumumba azobota bana na ndeko ya Kasavubu, na ndeko ya Kasavubu azobima mpe na ndeko ya Mobutu. Donc wana ba beau frère na ye. Kasavubu azali beau frère ya Lumumba, Mobutu azali beau frère ya Lumumba. E Lumumba aboti mwana na Marie Jeanne, ndeko kuna ya Pascal Lisuba. Awa bato Michel Lumumba moto azoloba makambo nga nazoloba oyo. Alobi bino, Michel Lumumba alobi ko bino boza na histoire mosusu na kati ya babongo na bino, mais biso famille na ye toza na histoire mosusu, parce que biso tomona Mobutu lokola beau frère ya Lumumba, biso tomona Kasavubu lokola beau frère ya Lumumba. E Pauline Opango, bino bomoni Lumumba akolata ba akolinga kolata ba nœud papillon. Soki mpe bino omoni Jacques Opango akolinga mpe kolata ba nœud papillon. Donc ba Jacques Opango baza batetela, baguerrier. Qui dit tetela, qui dit guerrier. Jacques Opango baza batetela. E bango wana bazosala sikoyo oyo ya bango sikoyo boye, guerre ya idéologie na kati ya Congo Brazzaville na nani? Na Yulu, na Fulbert Yulu Abe. E, na kati wana sikoyo, ntango bango bazosala baélection na kati ya Congo Brazzaville wana, eza na député moko komona Yombo, oyo Maurice Mapingu azoloba na ye, azomanipule ke azomanipule député oyo babengi Yombo, oyo alobi ke ye akovote na ye Opango, Jacques Opango. Maintenant Mapingu Maurice wana akoma oloba na député wana Yombo wana ke te, kovote Yombi Opango te, e kovote Opango Jacques te, vote Yulu. Ye akenda kovote Yulu kuna. Makambo sikoyo boye ebebi, ekomi koswana ti bakomi kokenda kotia mbeli na mwasi oyo azalaki na zemi ya mobembe, parce que wana na kati wana eza baguerrier bazali wana oyo babengi batetela, oyo babengi, oyo biso tobenga baakwa, oyo biso tobenga bamankwa, oyo biso tobenga bakoyo, oyo babinaka ekongo, oyo bakoki kozala badémocrate te. E bato bazokenda sikoyo kosala oyo baélection na baguerrier, ekomi sikoyo ya kopasola basi mabumu. Ebobosana te ke babembe ezali mpe baguerrier oyo bakenda kobebisa banza Kongo mabe na mabe. Eti lelo awa na kati ya muyonzi wana eza na baesclave. Donc tozali entouré kaka na baguerrier na kati ya Congo. Maintenant sikoyo, soki qui dit Lumumba, qui dit baopango, qui dit Lumumba, soki olobi Lumumba, qui dit baopango, qui dit bakoyo, qui dit bamakwa, qui dit bamboshi. Maintenant soki omoni Kasavubu, Kasavubu aza mokongo, qui dit nini? Bayulu baza mpe bakongo kuna. Donc ntango bazosala mpesa indépendance kuna, Yulu mpe ake kuna na Congo Kinshasa kuna, azali mpe kuna. E bango basali abako na bango ezalaki sikoyo, ezalaki nini? Basala fédéralisme. Maintenant na ntango wana Rwanda na Burundi mpe bazwi bazali kaka zone wana ya RDC wana, ya Congo belge wana. Burundi na Rwanda bazali mpe kaka Congo belge. Maintenant barwandais balobi ke biso tokose détache, bango base détache na bango. Baburundais mpe balobi ke biso tose détache, base détache na bango. Ekomi wana Moïse Tshombe aloba te biso mpe tokozwa tokose détache. Bango balobi te, kuna ezali na ba kuna ezali na ba na biloko ebele bino bokoki kolongola te. Bata bakasayen kuna batshisekedi kuna balobi ke bango mpe bazoya bango balobi te lokuta or ezali awa badiamo ezali awa biso tokotingama na bino. Bango batika baburundais na barwandais bazwa parce que kuna eloko ezalaki te. Maintenant ntango balobi ke bakongo eh, bakongo mpe bazwa ya bango eh, balobi esimba te. Bayi komassacre bango nyonso tu, balongoli bango nyonso tu na bayulu tu, balongoli bango, baekarte bango yulu apakata, yulu apakata, bacombe bapakata, bakasavubu bapakata, badwi Mobutu, badwi batie, balobi yo kokontinue likambo ya nation obe moko tata bo moko, parce que biso tozala misala na biso ya kosala awa ya koyiba ba or, ba diamant, ba cuivre, ba, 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 ba colton, ya koyiba biloko nyonso tout na ba crâne ya ba na ba mutu, ba mutu bazwi ba mutu ya ba roi nyonso tout ya Congo wana, Congo Kinshasa wana, bamemi na kati ya ba musée awa, eza na kati ya ba musée awa. Ezali na relation na Yulu Fulbert na Jacques Opango na RDC na Balumumba. Maintenant sikoyo yo Roland Levi Nitu oyo otiaka makelele, yo kolobaka yo ozalaka moto ya nani? Ozalaka moto ya Papa Wemba. Papa Wemba aza motetela. Qui dit motetela, qui dit aza mboshi. Qui dit motetela, qui dit aza akwa, aza mokoyo. Yo Roland Levi Nitu, nayebisaka yo que grand ndoki na kati ya système wana ezali yo, nayebisaka yo. Donc yo ozalaki moto ya Papa Wemba. Papa Wemba aza motetela. Emba batetela bazali badani ba grand guerrier oyo bamonisa ba belge pasi, oyo bamonisa mindele pasi, oyo bamonisa ba arabe pasi. E yo oza na relation na bango oyo ya bondoki na yo, ya bondoki na yo. E yo okanisaka ke Yulu azali père de l'indépendance. Yulu akufa franc-maçon, azali akokangama kuna epai akenda kuna, azali akokangama. E moto abimisa yango ezali nani? Willy de Boule. Donc azali père de l'indépendance te ndenge bino bozoloba yango. Ba père de l'indépendance bazali te, ezalaka na kati ya bongo na bino. Maintenant sikoyo Ntumi azali nani? Ntumi mwasi na ye zengama moto azoloba ngo, mwasi oyo Ntumi abala ezali nani? Ndeko ya Numazalai père. E tango ba tango Moïse Tshombe, Moïse Tshombe ya Katanga kuna, Katanga, kat, Katangai, Katangai, Katanga. Tango bako pakata kuna bakima wapi? Bakima kuna na likwala kuna. Yango na loba biso ba grand Katange. Ba guerrier. Bakima kuna na likwala kuna. Entumi mwasi oyo oyo ya ye azali nani? Azali ndeko ya banuma zalai. Ebata likwala baza nani? Baza bakatange. Bawuta wapi? Bawuta kuna na Katanga. Ba guerrier baza na kati ya Congo. Maintenant Ntumi azali nani? Ntumi azali moto oyo akende na kati ya ba grotte, akende kozwa biloko ba Congo mpo na pesa na Sassou Nguesso. Balobi ne soki opesi yango kaka epai ya Sassou Nguesso, oyo biliaki yo bikoki. Akoma sikoyo kotelengana. E moto azoloba ngo nani? Pandi Ngwari Bertin. Ntango Clarisse Akwala ayaka koloba ke bomoni Ntumi aza moto ya système, alati Adidas, azosala défilé de mode. Nani akofilme ya nani? Vampire mosusu oyo babenge nani? Masengo Tiase oyo aza na oyo aza na radio forum. Bokende kososola na se ya radio forum kuna soki eza na charnier kuna te. E bango bazo manipuler nani? Bazo manipuler Armand Mondiono. E Armand Mondiono abimisi bango na polele na mpwasa. Awa sikoyo fai monama yi kobimisa makambo yango nyonso na polele na mpwasa. E moto aye kobimisa lisusu bamabika bamabika ba Javon Birangi na polele na mpwasa nani? BKM Bensa Bilal. Parce que alobaki na yo, yo BKMB Ntsa Bilal, yo mwana babota so na ba malien, yo kosaka na Clarisse Akwala te. Parce que ba photo montage na yo osalaka wana, osala yango na Clarisse Akwala te. Parce que toza koko moko te, toza mama moko te, toza ekolo moko te, tozali famille te. E République du Congo batika kosala yango te. Kuna ezali orulo mbeba. Esika omoni orulo mbeba yango. Osuki ndenge bino ozali wana. E tozolakisa bino rapport nini na liwa ya Lumumba na bato baza na kati ya Congo. E bato nyonso tu baza na kati ya Congo oyo babengi ba Katangais bawuta kuna. Bapakata kuna kaka mpo na liwa ya Lumumba oyo. Kuna bawuta kuna na Katanga kuna na Elizabethville kuna. Epai bango bakanga bakangaka molimo ya Simon Kimbangu. Epai bango bakokanga bangunza, bakokanga bangunza wapi? Kuna na Katanga. Bakatanga bazali bato bakanga bato, bakanga bato, bakanga bato. Oko éclore te, oko évoluer te, progrès eza te, bazokanga bato. Katanga. Tozolakisa bino bakoyo, bamboshi, bakuyu, baza banani, baza batetela, bawuta wapi? Bawuta na RDC. Tozolakisa bino bakongo baza banani, bawuta kuna na Mbanza Kongo, banani bakenda kobesa mosala na bango, babembe mabe na mabe, bawuta kuna na Mbanza Kongo, na Angola kuna, bapakata kuna, bakoti na kati ya Kongo. E tozolakisa bino lisusu banani, mokonzi Ngbaka, bangbaka, bangbaka bazali na kati ya Kongo wana, bangbaka ba guerrier, bangbaka bazali na kati ya, na kati ya mokonzi Ngbaka, bangbaka bazali ba guerrier oyo bawuta wapi? Na RCA. Na kati ya Kongo wana, tango Mobutu akopakata, akopakata bato na ye bakima wapi? Na kati ya Kongo. Tango ba Hutu na ba Tutsi bazobunda, tango basisi kobunda kuna, bakimi wapi? Na kati ya Kongo, baza na kati ya Kongo. Tango ba Allemand bakoti kuna na peuple sawa kuna, peuple oyo evandaka na pembe na mai, tango bazo, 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 bazo landa bango kuna mbango, bakimi wapi? Bakimi na kati ya Kongo. Tozali entouré kaka na ba guerrier, na ba guerrier na kati ya Kongo. E ba guerrier yango mpe bazali na kati ya ba diaspora. Yango wana bino ozomona Roland Levin to azoloba nini? Ke nga nazalaki moto ya nani? Nazalaki moto ya Papa Wemba. E Papa Wemba aza nani? Motetela. Lumumba aza nani? Motetela. Ba guerrier. Maintenant sikoyo bosuki ndenge bozali wana, bozala kosuka. Tolakisi bino sikoyo babembe bawuta wapi? Bawuta na royaume ya Kush, bawuta wapi? Na Nkusu, bawuta wapi? Na Sud Soudan, bawuta kuna na Mali, bawuta kuna na Burkina Faso. Bankai bawuta wapi? Kuna na Mali. Bamakaya, bankai bazali kuna, kuna na Burkina Faso bazali kuna, na Sud Soudan bazali kuna, na Mali bazali kuna. Et tango bakosala ba guerre na Pascal Lissouba, direction bango bazwaki wapi? Afrique de l'Ouest. Bazwaki direction Mbanza Congo te, bazwaki direction Afrique de l'Ouest. Et sikoyo yo Fay Monama ozala kosuka. Ba ndeko ya Fay Monama, e, ndeko na bino asa atekisa perine na ye. Perine. Bokende kotala perine ezali nini? Asa atekisa perine na ye epai ya ba franc-maçon. Perine na ye ezali kuna epai ya ba franc-maçon. Perine, perine, énergie, ezali énergie bobimba. Ye asa atekisa déjà molimo na ye oyo ezalaka na kati ya perine epai ya ba franc-maçon. Yo Fay Monama otekisa perine na yo epai ya ba franc-maçon. Perine ya Fay Monama ezali epai ba franc-maçon. Ezali lokola banani? Ba Grâce Luemba. Ba Luemba baza banani? Famille Luemba, Alain Luemba Makoso, Grâce Luemba, bato bakende olongola bilamba, bato bazala kati ya séduction, bato bazala kati ya lokuta, bato bazala kati ya manipulation, ba manipulateur, bato bazobebisa bana, bazobebisa ba perine ya bana na kati ya église ya lokuta moyibi. Alain Luemba Makoso. Et maintenant sikoyo Fay Monama ndenge ozali wana ozali kosuka. Fay Monama ndenge ozali wana ozali kosuka. Bino ba vampire, ba cyber vampire bozala kosuka. Ndenge bozali wana bozala kosuka. Sikoyo makambo yango nyonso ebimi na mpolele ebimi na pwasa. Bobimi na mpolele bobimi na mpwasa. Yiri Ngombo yo Roland Levi Nitu celui qui nie tout moto ya lokuta moto ya systeme moto akanga manzakala charnier eza kuna na kati ya manzakala ekombo na ye na kati ya passeport ezali nini nitu samba levi bandoki ya bandoki ya kongo babimi na mpolele babimi na mpwasa na kati ya badiaspora Roland Levi Nitu oyo apumbwaka na butu abimi na mpolele abimi na mpwasa na babasi na ye oyo babengi banani Andre Rodriguez Luemba ba sirene Olga Musutu ba sirene Stella Lutaya ba, si, ba sirene Karina Karina Itula Omizele Corina Bandoki ya Congo babimi na polele, babimi na pwasa, basi na mibali na basi nyonso tu bakenda koyiba mingwele na la nuit du poule, bobimi na polele, bobimi na pwasa, bosuki ndenge bino bozali wana. O oh, Emmanuela man, manena bosuki.